Rafine azalaki journaliste oyo d'abord ayambanga mingi na émission na Africa TV. Mais à part ça, Rafine ayaki petite sœur oyo tobanda vanda côté moko na Barumbu, na veni Tchela. Donc azalaki kovivre na leki na nga, Maître Faba. Donc Maître Faba, ye mpe moto babotani mwana na liboso. Bato ebele balobi ke non, ndenge eza wana, Denis Lesi moto alakelaki ye mabe. Dans la vie, totalaka kaka mabe te. Biso tu nde toza be, moto aza parfait azalaka te. Biso tu toza na bamabe, mais mabe ya moninga totia yango liboso te, mpo mowei azalaka na monguna te. C'est un peu d'expliquer. Bato balanda biso, bazo bayebi makambo oyo, parce que moi, en tant que journaliste. Est-ce que je suis venu pour discuter ou Non, je suis on venu discute pour pas. répondre Tozo aux questions? discuter te. Voilà. Puis Roger, to Tu discuter m'as te. posé une question, non? J'ai posé une question. Alors, mais donne-moi problème le temps de ezali ke répondre. non, bato bazozela attaque Voilà. yo parce que nayebi te relation na yo na Sankara de Kuta comment, parce que Tolongwe mambo audio comme so mambo Sankara. Non, essayez ya comprendre Ah, nga. Nzambe. Yebisanga, qu'est-ce qui s'est passé avec audio là où ils ont circulé sur les toits avec le roi de la forêt, avec son petit frère oyo abimisa Ferre Gola? Yo oza na espèce Schengen. Ici c'est pareil, hein. Deuxièmement, le roi de la forêt ayebisinga ndenge okei, puis Roger, napesi yo torche. Le roi de la forêt apesinga torche nde nayaki boye, nayaki na torche. Torche wana eza mpona kobraquer terrain, mpona kotala terrain, koétudier terrain, mpe napesa donc napesa compte rendu terrain eza ndeni. Alors nga na biso Bagaulois na Bagauloise, en tout cas boza na temps distraction te. Lelo artiste na bino azoévoluer kitoko, azobeta bango fimbu, mpe bocontinuer bongo. Donc nga na biso Bagaulois, Bagauloise, hein, bocontinuer bongo, bofrapper banasi basele, bocontinuer bongo. Artiste azokende bien lelo maye. Lelo j'ai tourné quoi, j'ai tourné 9 me baluka 6. Igwe, le roi de la forêt, à solo là déjà. Mais tout ça, c'est la date, c'était. Tout ça, c'est la date. Mais date, ils ont payé maté. Date, il y a sorti album. Ndenge eza wana, to lelo tokóma na ba arena. Ba arena ekóma ebele. Nakotanga ba arena nyonso te, ba arena ekóma ebele. Tout ça, c'est la date. Arena moko boye, Adidas, yo arena, nani songolo. Mais fait na biso, le roi de la forêt, na certain wana, tozomona ye te. Morote eza mouvement du corps mpona bato basala sport. Bayebi ke mouvement du corps moko ezala comme nango morote. Mais na kati ya morote wana, toza na ingrédient moko tozopesa mikolo, kombo nango "Tout se paye ici bas". Donc "Tout se paye ici bas", ndenge ezoya, eyebima dans quelques jours awa. Excuse nga, parce que aza mowei, nakoki kotimola makambo ebele te. Bayoka pema émotion na nga. Balobi ke bon, basan fute, bakunda ye ndenge esengeli. Asala mpe makambo mosusu, aloba mabe, aloba sur makambo mabe na bamusicien. Donc mpa bandeko oyo bazosan fute, bacontribuer te, batika ye ndenge wana. Non, na matanga nyonso tu ezalaka, ata matanga ya ministre, bacotisation ezala mpe na forme ya baministre. Ata matanga ya président nde tokufelaka Mzee Laurent Désiré, bacotisation mpe esalama, pays oyo etindi, pays oyo etindi. Donc eza yango mabe te. Ndenge Rafine lelo akufi, cotisation esalama. Matanga tu na mokili, ata ngai na yo jo tokufa, donc toyebake bato baosala kaka cotisation. Or ye ndenge aza wana, soki atie date, mokili ebouge. Yo oza awa na espace Schengen. Qu'est-ce qui se passe que non, le roi de la forêt, même ici album wana ate ebimi après, le roi de la forêt aza capable atia date avant album mpe asali plein. Mais eloko nini ezokoempêche ve na biso, le roi de la forêt, atia date te? Ti jusque là tozocomprendre te, date eza te. Mpo nde tozosolola boye, l'orchestre le plus demandé, l'orchestre chéri, donc équipe nationale ya musique à Congo, Wenge Musique à Maison Mère, avec le leader de leader, grand formateur Werason, na minute oyo baa na Tchad. Depuis musique à Congo ezala, c'est premier orchestre ke Tchad. Lelo oza na espace Schengen. Nayokwaki ozolela, olobi bato ebele basololi yo mabe, bato ebele osololi na bango na kini ndenge osololi na bato bango na bazokima. Bato ndenge osololi bango na kini, okomi na mikili, bakomi kokima baappel na yo, baabandonner yo. Mais qu'est-ce qui se passe avec bato? Ngai nayebi so kaka ngai mpenza. Babiloko moko ya bien. Je préfère chanter ke naloba na biso bablabla. Oyebi yango, Pi Roger. Ezala sincère. Afande. Papa. Comment okoyebisanga eloko oyebi yango, me nayebi te? Oyebi, eza On est devant la télé. Wana Schengen, wana Paris, oyebi, omoni deya vitesse age, oyebi baaudio ndenge circule, yo moko oyebi ndenge eza wana, ndenge ve azosolola makambo ya Ferre Gola. Et pourtant mwana oyo ye atomboli, mais akokende yango ndenge wana ndenge nini? Biso tu toza baleki nzela, comprendre? Liwa eza nzela, moto nyonso ye aprécédé kaka biso, ocomprendre? Ye aprécédé kaka biso. Force mpe afande baforce na bango motu te. Kosala geste eutaka na motema, baforce motu te. So omoni ke okosala no geste te, oza libre ya kosala yango te. Arnold Mfuma. Cette fois-ci, je vous invite à l'Adidas Arena. Enfin, l'homme de la danse, Fimbu Chicotte, Félix Wazekwa, en concert à l'Adidas Arena, avec un spectacle dont lui seul détient le secret. Il est considéré comme le roi du spectacle musical sur la scène congolaise et africaine. Depuis son dernier concert à l'Olympia et au Zénith de Paris, le monstre d'amour, Félix Wazekwa, donne rendez-vous aux inconditionnels de la rumba congolaise et du Ndombolo le 1er juin 2024 à l'Adidas Arena pour un concert spectacle de légende. Boza déjà ya kosepela. Merci. Voilà, na bandeko nyonso bazolanda biso sur 3W Mbonda 243 Libanga, ndenge tosololaki na bino. Voilà, ya bino afin de chiffre noir. Merci. Lelo na numéro na bino ya sika, na yambeli bino moto ya sika oyo bino boyebi, Pi Roger Mwana Mboka. Pi Roger Mwana Mboka, tokosolane sur l'actualité. Bino boyebi ke no baactualité eza tellement ebele, mais tokozwa oyo eza mwa mingimingi, oyo eza essentiel, mpo tomeka mwa kosolola na ye na bino, tomeka kopesa mayele na makambo oyo eza sur les toits. Donc voilà, napesi bandeko nyonso tu bazolanda biso na miniti oyo yo bainternaute nyonso, napesi bino mbote. Napesi Toto Tolérance mbote, napesi Lilili Moyenga mbote, napesi grand frère propre Empereur Shoga Munga, napesi yo mbote. Nabosani te yanga moto oyo nalingaka mingi, Aigle Royal Pichu Kaile, sans oublier Marlène Mutoba. Napesi bino bambote ebele nde nazalaka. Clovis, yo oyebi, tosololaki, toyebi, toza vraiment na Arnold Mvuma, ndenge masolo ezalaka kaka avec Pi Roger Mwana Mboka. Nde ye nde tokosolola na ye makambo eza lelo. Toza éprouvé, biso bajournaliste, avec notre concert. Rafine Tumba atiki biso, mawa eza mingi, mpasi eza mingi. Tokosolola mpe yango, tokosolola masolo ya Werrason, tokosolola mawenge, tokosolola Ferre Gola, tokosolola Fally Ipupa, nyonso tokosolola yango. Merci. Avec Pi Roger Mwana Mboka. Bonjour papa, bonsoir. Ouais, bonsoir. Bonsoir Afande, Afande donc bonsoir. Bonsoir plein ba fidèle internaute surtout baza branché c'est net moment. Je sais que je te comprends. Bon, pas eza na mitema biso, surtout pas eza na mitema, toza na perte monene ya obungisa concert na yo, journaliste. Donc oyo nga mpenza personnellement nayebi ye, nayebaki ye mpe nayebi ye mingi, Rafine Tumba. Ah mama, ah mama Rafine Tumba. Donc liwa na ye esali mpasi mingi ndenge atiki biso. Enga mo mpe naza éprouvé na famille, donc na grande famille ya communauté ya bana Baringa Bwilinga, touti kobungisa la lionne, donc mama na biso, mère double, oyo tomesana obenga double ya Marie Jeanne Bokanga, mama Lingwala. Donc nayebi ke na miniti oyo tozolela famille mobimba. Patricia Mboyo, hein, Nzambe asunga. Nicole Mboyo, hein, mami ya mami, donc Sele Mboyo, Bokechu Mboyo, bino nyonso tu, bafrancine Henris Momo, en tout cas courage. Biso tu tozolela, donc toza na matanga nde toza awa. Na niveau ya presse tokufisi Rafi Ntumba, na niveau ya famille nga mo mpe naza éprouvé. Merci beaucoup, Pi Roger Mwana Mboka. Ndenge boti kolanda Pi Roger Mwana Mboka présenter ba condoléances na ye na façon na ye ndenge ezalaka kaka avec votre humble serviteur afin de juif noir nde tokopanza mwa ndeke ndenge ezalaka kaka. Pi Roger Mwana Mboka aza na biso, akoexpliquer bino, akoloba bapasi na ye, akoloba basusi na ye, akosolola bavoyage na ye. Et il faut pas oublier que non, azalaki mandaté avec notre artiste ya makasi Werrason, le roi de la forêt. Et voilà, na ye nde tozosolola masolo. Puis Roger, tokokota vraiment na makambo ya Rafine Tumba te, parce que c'est ma sœur que j'aime bien. Na ndenge mpe ya kimboka, aza petite sœur propre. Bato bayebi, mais nalingai nameka mwa kosolola na yo biti ya voyage na yo na espace Schengen, c'était quoi? Ouais, voyage na d'abord Pi Roger na espace Schengen. Donc eza mission de service oyo patron na nga Werrason, le roi de la forêt, atindanga na Paris, atindanga na Bruxelles, Belgique, atindanga na Allemagne, na Suisse, na Autriche, atindanga partout, na Hollande, pour que Pi Roger d'abord premièrement na omona poto, parce que tout le monde bayebi que Pi Roger naaki sujet ya moquerie ya bato nyonso, tu ya banguna ya Wenge, que Pi Roger voyageaka te. Ça fait beaucoup de temps, beaucoup d'années, Pi Roger voyageaka te. Pi Roger akendaka Bandundu, Pi Roger akendaka kaka Kikwiti, Bulungu, o Idiofa, akendaka Matadi. Bon, le roi de la forêt alakisi ke epai na biso Wenge, voyage eza nango luxe te, voyage eza nango spécial te. Donc lobi lelo akolamuka mpe boye, Papi le Prince kende ye, akolamuka mpe boye, dai motu boye kende. Donc epai na biso Wenge, voyage eza luxe te. Premièrement yango nayaki. Deuxièmement, le roi de la forêt ayebisi nga ndenge okei, Pi Roger napesi yo torche. Le roi de la forêt apesi nga torche. Nde nayaki boye, nayaki na torche. Torche wana eza mpona kobraquer terrain, mpona kotala terrain, koétudier terrain, mpe napesa donc napesa compte rendu terrain eza ndeni etant que éclaireur. Nde omona Pi Roger na ya na torche. Donc yango omonaki nakitaki na Bruxelles, nakiti na Bruxelles, nakoti na Liège, na mabele ya Brunel Waiza, hein, mwana popi ya mokolo, nakoti Liège, natali, nabimi, nake susu la Louvière Centre, na mabele ya HDW, hein, HDW, autorité morale. Namoni bamaître Egide Keketela, namoni bamaître Egide Keketela, namoni moni bana la Louvière. Après soki naye koya, nazongi sikoyo Panama, nakendaki Lyon, na braquer Lyon, natali ke terrain eza kitoko. Donc yango moni ke napesi pene information ke natali Belgique, natali France, terrain eza kitoko. Sikoyo nazokende Allemagne, na mabele ya Nora Pelenda, motema ya Patrick. Nazokende Allemagne. Ntango nauta Allemagne, nazokende Suisse, bana Switzerland, na mabele ya Eme Mpinga, libulu ezanga suka. Nazokende kuna, basimao moto ya mbongo, nazoya bamboka na bino. Après nakokende Autriche. Autriche, nakokende na mabele ya Sheda Tambwe wana. Sheda Tambwe, napesi bambote ebele. Après nakoya Hollande. Hollande, après donc naza nanu. Donc veut dire oza nanu? Ouais, naza nanu vraiment. Donc naza nanu. Voilà, oza nanu. Tomeka mwa kosolola. Toyebi ke non, notre artiste Werrason, le roi de la forêt, azopréparé album na ye oyo babengi Morote. Morote eza mouvement du corps. Mpona bato basala sport, bayebi ke mouvement du corps moko ezala comme nango morote. Mais na kati ya morote wana, toza na ingrédient moko tozopesa mikolo, kombo nango "Tout se paye ici-bas". Donc "Tout se paye ici-bas", ndenge ezoya, eyebima dans quelques jours awa. Mpo nde tozosolola boye, l'orchestre le plus demandé, l'orchestre chéri, donc équipe nationale ya musique ya Congo, Wenge Musique ya Maison Mère, avec le leader de leader, grand formateur Werrason, na minute oyo baa na Tchad. Depuis musique ya Congo ezala, c'est première orchestre ke Tchad. Tomesaka keka, tokenda oyoka orchestre ekendaka Brazzaville, Pointe Noire, oh, tomonela surtout Côte d'Ivoire, tomonela Côte d'Ivoire, oh, tomonela Guinée équatoriale. Mais sur le roi de la forêt a déviergé Tchad. Donc première orchestre ke Tchad, Wenge Musique ya Maison Mère. Na minute oyo tokobeta deux concerts na Tchad. Donc après tozonga Kinshasa, parce que po tolancer "Tout se paye ici-bas". Mais mikolo déjà, bafanatiques ya Maison Mère baza kosepela mpona baréunion esalamaki. Bafan club ya Paris bavandaki, basepelaki sortie ya affiche. Bamami Lulendo, bamalili Makaya basepelaki, baigedi Mfumu, baigedi Mfumu basepeli, bacapitale ya Mbaka de Sainte. Basepeli, baprésident Mbila Nkolo bazalaki wana, okomba tozalaki ebele, Basman Kimbanda bazalaki wana. Donc osanti ke monde eyaki ya danger. Bama Claudine Kino, femme en espèce, basepeli na baprésident d'homme na lili mpo affiche ebimi. Affiche wana ezali nde tomonaka na kala. Omoni, so oke ciné, otala film, babanda liboso na programme. Avant otala film, babanda na programme. Yango omoni affiche mikolo oyo, mwa bato ebele babosana idéologie wana, mais le roi de la azongisa yango, idéologie affiche. Donc affiche ebimi, bientôt bomona wana bacoin Paris, partout dans ba Saint-Denis, partout na ba Paris 18, partout ekozala. Et affiche yango wana ebimi kala te. Soki tozwa tout se paye ici bas, il faut préparer-vous en conséquence, car vous allez danser avec le roi de la forêt. Voilà, toza na Pi Roger mwana mboka. Bino boyebi kaka ndenge ezalaka avec Pi Roger mwana mboka, c'est comme ça, ça se passe. Bah oui. Donc il faut vraiment laisser le temps avec moto balobi ke molobeli ya maison mère a passé message. C'est comme ça, ça se passe. Pi Roger mwana mboka, tomoni ve na yo, le roi de la forêt. Patron na nga. Patron na yo, ve na yo en même temps. Tout à fait. Donc mais mingi mingi patron na nga, nalinga mingi big boss. Parce que lelo soki tozomona awa na Paris, parce que biso bato ebele tondima te kokokóma na Paris, hein. Biso tozalaki déjà awawa, tozalaki komona ndenge obundaka atake soda na ndenge ya mboka. Mais yebisa biso vraiment, mpo bato bazolanda biso na Mbonda 243 Libanga, avec Arnaud Mvuma, avec Afan de Jeff Noir. Ouais, Jeff Noir. Voilà. Yebisa biso bato bakozela nini ya sika, parce que tokende epai, tozonga epai, le roi de la forêt asolola, abeta masolo, abeta ba générique ya makasi, ayemba banzembo lokola ba Blandine Pemba, Blandine Pemba, ba 13 ans, ba rendez-vous manqué, ba Chantal, le roi de la forêt ayemba banzembo lokola ba Bela Kufe, voilà, il y a rien à prouver. Voilà, ba Roger Niwa, ba Loin de toi. Merci. Il y a rien à prouver avec Werrason de la ba Nikide. Nikide. Ça, c'est des ouf. Voilà. Donc il y a rien à prouver. Mais biso sikoyo tongi tosolola na yo en tant que motindami ya Werrason, les rois de la forêt, principal dans l'espace Schengen. Dans l'album bazela nini? Non, en tout cas omoni, le roi de la forêt aza moto ya bainnovation. Werrason Igwe, soki azalaki baartiste oyo bazala par rapport baexploit nyonso asali na monde, so azalaki baartiste mosusu, mele mosusu Werrason avanda na ye mpe abeta nde kaka banostalgie, abetaka banostalgie. Mais Igwe Werrason aza artiste inspiré. Nde omonaki wana aza artiste inspiré, chaque instant azala toujours na bainnovation. Tala, est ce que tondimaki Werrason abeta biso babloc cadena? Tondimaki Werrason abeta biso ba DJ, DJ o, DJ o Werrason? Tondima, est ce que Werrason abeta biso banzembo lako bazenga luketu? Donc eza ke succès nde ya émission. Tala nde bato bazobenga. En tout cas bafanatique, bozela mpo boyokana bino kaka makambo yango. Donc pour dire que na album Morote, bafan na maison mère, les amoureux de la bonne musique, bato bayebi ndule, bozala bino à l'aise, bokoyoka bainnovation, bokoyoka bamétissage ya bamélodie, bokoyoka baspécifique, bokoyoka bavelours, mpo le roi de forêt ayembi na Sorbonne, ayembi na idéologie na Sorbonne. Puis Roger, nakokata o te, bato balingi olingo nalingi bien opropose, opréciser plutôt, excusez-moi, opréciser. Est-ce que album oyo tozozela oyo ya Morote ezali album ya groupe to eza album ya ye moko? Te, eza ye moko, eza mpena ya ye moko Igwe, album na ye ye moko. Ndenge bozwa bakibwisa mpipa, ndenge bozwa batémoignage, album ya le roi de la forêt ye moko. Merci. Donc eza Morote, ezali donc ezali kibwisa mpipa bis. Ah ouais. Quand on dit kibwisa mpipa bis, bokozwa qualité artistique oyo ezalaka na kibwisa mpipa, parce qu'il y a de métissage, bagrand soliste babeti na kati wana, na biso moko mpe bazali. Bozwa mpenza ke non, baclaveriste mosusu mpe ya danger mpe babeti, ya biso moko mpe bazali. Donc pour dire que bamakambo eza na kati wana. Donc vedi toza en pleine émission, ozomona bato bazobenga. Sisi wana bafana maison mère ya maison mère. Nazomona président Darli Mongu azobenga. Voilà, nazomona Darli Mongu, batonto Kikula bazobenga. Bato roi Lamine Mosakoli azobenga. Donc bato lokola ba. Bato lokola ba yanga ndeko ye alingaka te natanga nkombo na ye, mais napesi ye mbote, ye ayebi. Donc nalingaka mingi basololaka boye. Mais Pi Roger, album oyo yo, avant album to après album, Igwe le roi de la forêt asolola déjà, mais tozozela date te, tozozela date, mais date ezopesama te. Date nini ya sorti album? Te, date ya makambo oyo album asala, baalbum asala, baévénement asala. Ndenge eza wana, lelo tokóma na baarena, baarena ekóma ebele. Nakotanga baarena nyonso te, baarena ekóma ebele. Tozozela date arena moko boye, Adidas yo arena nani songolo, mais fe na biso le roi de la forêt na secteur wana tozomona ye te. Or ye ndenge aza wana, soki atie date, mokili ebouge. Yo oza awa na Schengen, qu'est-ce qui se passe que non, le roi de la forêt, même ici album wana ate ebimi après, le roi de la forêt aza capable atia date avant album mpe asali plein. Mais eloko nini ezokoempêche ve na biso le roi de la forêt atia date te? Ti jusque là tozocomprendre te, date eza te. Non, c'est pas que date eza te. Yo moko tolobaki, Werrason le roi de la forêt aza légende. Omoni lelo na Congo, mpo ozala légende, bandima o légende, il faut ozala des pères et des mères. Werrason le roi de la forêt, son papa aza congolais. Merci. Mama na ye, mama Albertine Mukala, aza congolaise. Werrason asali baexploit na kati ya RDC, d'Afrique mobimba. Lelo aza na eloko ya kowelela esu te, obe eloko ya koprouver esu te, parce que basalle mythique tout eza na France, abeti yango. Basalle mythique tout eza na Belgique, eza na Hollande, eza na Allemagne, eza na Londres, eza na Canada, na États-Unis, Werrason abeta yango. Mais eza kaka ke le roi de la forêt azotravailler sérieusement. Aloba eloko moko boye, ayebisanga: Pi Roger, petit na nga, mbwa aza na makolo minei, malandaka se nzela yoko. Na minute oyo Werrason aza focus, aza focalisé na album na ye Morote. Donc azotravailler Morote mpo na le bonheur ya bamoureux de la bonne musique. Il est concentré, donc alingi te asala deux choses à la fois. Yango moni même na Kinshasa, le roi de la forêt azobeta te. Il est toujours répétition studio, répétition studio, pour dire qu'il est d'abord concentré pour l'album. Mais lorsque l'album est kobima, tozopesa nanu, tout se paye ici bas. Tant tout se paye ici bas, ebeta ata un mois boye pour album eye. Tant album ezoya, bobanga bino te. Il y a des contrats ici, il y a des contrats tel que je suis là, bah, pour parler ebele, je parle avec le producteur, je parle avec le manager, bah, manager mystique. Et les dates chez Werrason, c'est rien. Car c'est lui, il y a l'accent nzela. Moto alakisaka nzela, bazala toujours na nsima na ye. Donc oyo lelo baosala ezaka, c'est bien. Baartiste oyo babeti lelo baarena, bravo, batomboli drapeau ya Congo, ils ont valorisé la culture. C'est pas pour ye Werrason Igwe le roi de la forêt à soutenir bango. Mais koyi soki avandi kimia, bayaka koderangeaka ye te, kotumolaka ye te, mpo so otie loboko, keba, aoliango. Voilà, vous êtes branché, c'est Mbonda 280, 243 avec Libanga. Arnaud Nfunga, nde tosololaki na bino, bokolanda afin de juif noir ya bino molobeli na esika oyo bokozwa baémission tellement ebele. Vraiment tokodévelopper à ce qui concerne notre culture et puis surtout, pourquoi pas la politique, pourquoi pas la religion, parce que makambo ya Nzambe mpe ezalaka très important na nyonso to. Yango omoni lelo toza na Pi Roger, mwana mboka, nde tozosolola na ye makambo ya maison mère. Tomekama kobeta Pi Roger mwa songisongi ti oyebi ke songisongi esalaka bien. Je suis là, baquestion ezali, baréponse eza. Tozwi baaudio mpe na yo le roi de la forêt azotiokola petit na ye Ferre Gola. Qu'est-ce qui se passe? Oza na audio yango? Naza na yango. Okoyokisanga yango? Te, nakokisa yango te. Non, mais omoni, afandi moto ozosolola na ye, je suis expert en communication. Nabandi koleka na TV banda 2000 ans, année 2000 ans. Aujourd'hui, ça fait 24 ans que moi je suis à la télé. Moi, je ne parle pas de blabla. Moi, je vais pas parler, oh, les radios trottoirs, le rumeur. Moi, je ne réponds pas aux rumeurs. Moi, je réponds à la réalité. Est-ce que oza na ba audio voix ya le roi de la forêt azoloba mambo olingo oyebisa Bon, otuna? Voilà, nakoyebisa yo. Oui. Eza sur le toit. Ouais, sur le toit, mais donc essaye mpe ya koyebisa ngango. Voilà. Yokisa ngango nayoka. Eza Si réellement c'est la voix de mon boss. C'est la voix de votre boss, mon vieux. Tu assumes? Nazo koassume. Mais wapi yango? Écoute, eza voix ya boss na yo, grand frère na nga. Nasala na ye makambo ebele, nalingaki mpe mingi. Soki eza ye te, nayebaki eza ye te. Soki mpe eza ye, nayebaki eza ye te. Vas-y. Mais tozwi audio. Oyo oboyi koyokisa Oyo nga. Naboyi koyokisa pour C'est l'instant. que je ne répondrai jamais na makambo nga nayoki te. Nangi siko natuna yo. Oui. Pourquoi votre boss na yo akoki kozala na mwa babiloko moko boye avec Ferre Gola aussi longtemps ye moto abimisa Ferre Gola? Oyebi ke ngai nayebi so kaka ngai mpenza. Babiloko moko ya bien. Je préfère chanter ke naloba na biso bablabla. Oyebi yango, Pi Roger. Zala sincère. Afande. Papa. Comment okoyebisanga eloko oyebi yango me nayebi te? Oyebi, eza On est devant la télé. Wana Schengen, wana Paris. Oyebi, omoni deya vitesse age. Oyebi baaudio ndenge circule. Yo moko oyebi ndenge eza wana, ndenge v azosolola makambo ya Ferre Gola. Et pourtant mwana oyo ye atomboli, mais akokende nango ndenge wana ndenge nini? Explique biso, s'il vous plaît. Afande, moi je suis Naolanda frère bien. spécialiste. Roger, mwana mboka. Nayebi so oyokisanga audio oza nango. Nakoyokisa yo sikoyo te. Non. Mais oyebi yango, explique biso. Bato balanda biso bayebi. Bon, inutile peut-être tobeta sete nango, mais pour votre information, Werrason, le roi de la forêt, ne calcule jamais bana ye na ndenge ya mabe. Werrason, souci na ye eza d'abord kobimisa, kopromouvoir baartiste. Très bien. Il est le rare musicien oyo na Congo na biso, après papa Luambo Makiadi, oyo abimisa bapapa Ntesa Dalias, bamadilu Système, bajoski Kiambukuta, bandombo Petum, bapapa Lokombe, bapapa Lutumba, bato belebele. Après papa Luambo Makiadi, aujourd'hui na musique ya Congo, c'est Werrason Hugo, le roi de la forêt, oyo andima kokabola succès na ye na bamusicien na ye. Ocomprendre? Qu'est-ce qui se passe avec Il y a rien. avec En tout cas, son petit frère Oya Sala avec Ferre Gola qui a joué double Adidas Donne-moi le Arena. temps, donne-moi le temps. Moi, je réponds pas à blabla. Il faut pas être hypocrite, Pi Roger. C'est un peu d'expliquer. Bato balanda biso bazo bayebi makambo oyo parce que moi, en tant que journaliste. Est-ce que je suis venu pour discuter ou Non, je suis on venu discute pour pas. répondre aux Tozo questions? discuter te. Voilà. Pi Roger, to Tu discuter m'as te. posé une question, non? J'ai posé une question. Alors, Mais donne-moi problème le temps de ezali que répondre. non, bato bazozela attaque yo parce que nayebi te relation na yo na Sankara de Kuta comment, parce que Tolongwe mambo audio comme sur mambo Sankara. Non, essayez ya comprendre Ah, nga. Nzambe. Yebisanga qu'est-ce qui s'est passé avec audio là où ils ont circulé sur les toits avec le roi de la forêt, avec son petit frère oyo abimisa Ferre Gola. Yo oza na Schengen. Ici c'est pareil, hein. C'est comme ça. En Ça tout se cas, bafana, amoureux de la bonne musique, bolanda no lokuta te, c'est du mensonge. Il y a pas d'audio. Audio eza nango te. En tout cas, so eza ba montage mo bato basali mpo banuire Ferre, parce que lelo souci ya bato ebele ezali bamonaki baartiste mosusu oyo baconquérant na Ferre baleka Ferre. Donc baartiste wana babénéficiaka na basoutien ya bafan mosusu. Mais aujourd'hui, lorsqu'on a vu que Ferre Gola azobénéficie na soutien ya clan Wenge, bana Wenge et surtout bana Maison Mère baza nsima na ye, bazopousse ye toujours ake liboso ensemble na bagaulois, na bagauloise, na badiatator oyo bafana ya Ferre. Lelo lokola Ferre akomi koniata bango, lelo lokola Ferre azobeta misiki ne bien, baconcert ne bien, makambo ne bien, lelo oyo bakomi koluka bastratégie ya kokabola Ferre na bana Wenge. Alors mpona koluka kokabola Ferre na bana Wenge, il faut créer bamakambo ya lokuta mpona koluka kodistraire bagaulois na bagauloise. Alors nga na biso, bagaulois na bagauloise, en tout cas boza na temps distraction te. Lelo artiste na bino azoévolue kitoko, azobeta bango fimbu mpe bokontinue bongo. Donc nga na biso, bagaulois, bagauloise, hein, bokontinue bongo, bofrappe banasi basele, bokontinue bongo. Artiste azokende bien lelo maye. Lelo j'ai tourné quoi? J'ai tourné 9 me baluka 6. 6 mpe baluka 9. Donc Ferre Gola aza na actualité bien. Bazoluka kodistraire ye, bazoluka kokabola ye na palais na ye na bana Wenge. Esalaki nga bien lorsque jour Ferre azobeta na Adidas, namona azalaka wana, namona combien de bana Wenge, Barchi Yala bazoya, bato lokola ba Serge Makila, Dragon de la Mona, auti Kinshasa, aza mwana Wenge, bafuti bie aye. Namona bato lokola baprésident Didier Nzau, Fumu na Hero baye, bato lokola baKams Schengen, Kams Schengen baye. Esalanga plaisir, namoni ke non, nous sommes en commun accord na fierté na biso, artiste na biso Ferre. Alors lelo oyo bato bazosepela nango te. Bato bamonaki Werrason azosoutenir Ferre, Ferre azokɔta makambo ya maison mère te. Il faut tokabola. Mpo tokabola, il faut tocréer babiloko mo bazizani mpo na koluka kodistraire. Alors nga na oyebisa Bagaulois, je sais que Bagaulois mpe bakɔti na mwa mpe na distraction yango te. Wana eza badistraction pampamba. Le roi de la forêt Werrason n'a pas le temps ya Et puis Roger, mwana mboka, tokozala bahypocrite. Tu me traites d'hypocrite na plateau, no? Vraiment? Nabi tokozala bahypocrite te. Yo ozala hypocrite. Natie na ngai. Alors yo nde oza hypocrite. Te, toza kaka bato. Non, lokola yo oza hypocrite, tikala na hypocrisie na yo. Relation na ona Sankara Dekuta? C'est mon frère, c'est mon confrère que tu travailles. Osolola bien, oza na Paris. Oui, tosolola bien, très bien. Nini okoloba mpona Sankara Dekuta? Acontinue toujours kosala mosala ndenge namona ye na ba RTNC, ezosala bien. Oza na mwa eloko moko te ya koorienter ye par rapport ya makambo mosusu? Te, nga na orienté te, parce que ye aza doyen na nga, ye abanda mosala liboso na nga, aza mpe na expérience ya bien, azotravailler. Donc naopesa toujours bravo. Naomona, naolanda na ba RTNC, nalandaka ye na bavideo mpe asalaka. Donc je n'ai rien ya koorienter. Puis Roger Mwana Mboka. Voilà, oui. Nous sommes avec Puis Roger Mwana Mboka, avec Mbonda 243 Libanga, avec Arnaud Mvumba, avec votre humble serviteur Afande du Noir. Oui. Voilà. Tout ça, nous Oui. Omoni toki mwa likolo, fallait bato bayeba. Kasi yo nene bandelo bayeke no, tokolobela yango te mpo aza petite sœur na yo. Nayebi te nani so akufi apart Rafine Tumba. Rafine Tumba, c'est ma petite sœur. Oboyaki tolobela yango wana? Naboyaki te. Mene bandelo olobaki tokolobela yango te mpo aza petite sœur. Nalobaki tokosala yango nsima. Ah, siko tolobela yango, autorisé. Te, tomeka moko kotuna yo: Rafine Tumba aza nani mpo na yo? Azoreprésente nini mpo na yo? Et aujourd'hui atiki biso. Nalingaka koloba mpe ya soname te, parce que mpe ya soname nalingaka koloba yango mingimingi mpa bato nayebi foi na bango, mais nakoyebisa kaka adieu. Mais yebisanga azoreprésente nini, parce que c'est ma consœur que j'aime bien, asololaka bien na makambo ya lisango. Mais aujourd'hui atiki biso. Oyo nga mpe lobi na kotika bino, Arnold Mvuma, yo oyebi. E, yo oza nano, yo oza lobi mpo na nini oza nano? Non, nayebi lobi te. Donc na ngai nayeba mwa moke. Nayebi ke aza petite sœur moko boyo bofandaki na ye ta ebele. So ozoloba oyebi, seke ntina otunanga question eza te. Te. Yo tunanga kaka nga soki na répondre. So ozoloba nameka koyoka, nayoka ko mwa baémotion na yo, eza très important. Effectivement, Rafine Tumba. Rafine Tumba azoreprésente nini mpo na yo? Rafine Tumba azoreprésente, na répondre te. Zela, aza motu na minute oyo tozorespecte ye, aza na kati na esika ya malili oyo mpe ngai na yo lobi tokoki koleka. Eza nzela ya moto nyonso. Eza nzela ya moto nyonso to. Voilà, le seul moto aleka nzela wana mpe alonga yango eza Jésus Christ. Donc yango nazoloba ke non, est ce que okoki koexpliquer biso relation na yo na ye? Parce que nazo reconnaître bozwaka temps ya kosolola na ye, boza na baparcours, boza na masolo ebele. Mais kaka mwa kopesa mwa témoignage par rapport ya Rafini Tumba, parce que bandeko baolanda biso avec Afande Juif Noir, esala bango bien. Merci. Rafine azalaki journaliste oyo d'abord ayambanga mingi mingi na émission na Africa TV. Mais à part ça, Rafine ayaki petite sœur oyo tobanda vanda côté moko na Barumbu, na veni Tchela. Donc azalaki kovivre na leki na nga Maître Faba. Maître Faba, napesi ye bambote, bana Belgica, Tchela Belgica na Barumbu. Donc Maître Faba, ye mpe moto babotani mwana na liboso. Donc baya kovanda pembeni na nga. À chaque instant, Rafine anda okotela na ndako, abanda koya, to anda ovanda na ye. Vraiment tose familiarisaki, donc ezalaki bien. Na ndenge mpe na bande kokeba émission ne na Africa TV la azosala a mama, donc aki tantine moko gentil gentil et azalaki na baforme na bazalaki kosala mosala na ndenge na ye. Elelo oyo atiki biso, na regrete ke nauti kozala kuna mpenzaka esika ye akufi, mais na nsima na ngai naoki akufi. Rafine, que son âme repose en paix. Nzambe ayamba ye. Liwa eza nzela motu nyonso tu. Je ne sais quoi commenter na liwa na ye, mais ce que je peux dire, Nzambe azwa lokumu, parce que ye apesaka, ye nde azwaka. Lelo azwi Rafine, ezosalaka mpasi ke on nous apprend ke akufi na âge ya 31 ans. Vraiment esali mpasi kote wana, nayoki mpasi mingi, mpo Nzambe atinda biso na mokili mpo toumela, hein? Donc kokufa na baage ya mike bongo, vraiment ça fait trop mal, mais toza eloko koloba te, tokumisi toujours Nzambe. Merci. Bandeko belo lelo baosala bacagnotte, bazosala bacotisation. C'est pas mal. Na matanga to ezalaka, na matanga nyonso tu ezalaka, ata matanga ya ministre bacotisation ezalaka mpe na forme ya baministre, ata matanga ya président nde tokufelaka Mzee Laurent Désiré, bacotisation mpe esalama, pays oyo etindi, pays oyo etindi. Donc eza yango mabe te ndenge Rafine lelo akufi, cotisation esalama. Matanga tu na mokili, ata ngai na yo jo tokufa, donc toyeba ke bato baosala kaka cotisation. Donc eza yango lisumu te soki bato, et surtout ke bayebisi biso soki aza na ndeko te a na Belgique, na Europe. Vraiment. Bandeko na eza ngai na yo na oyo ozotala ngai na mikili ya poto, soki vraiment cagnotte wana ekomeli yo, kokanga motema te, mpo tokolinga te ndeko na biso congolaise bakunda ye na eloko esika biso toyebi te, mpo loi ya kuna elobi bongo: soki bandeko bamonani te, bakokunda ye bango moko na forme bakokundela ye, mpe tokoyeba cimetière te. Eza pasi. Eza na bandeko mosusu bazosan fute, balobi ke bakunda ye na babisika oyo communauté eyebi te to famille eyebi te. Bandeko mosusu balobi basan fute par rapport ya mwa ba, excuse nga parce que aza mowei, nakoki kotimola makambo ebele te, bayoka pema émotion na nga. Balobi ke bon, basan fute, bakunda ye ndenge esengeli. Asala mpe makambo mosusu, aloba mabe, aloba sur makambo mabe na bamusicien. Donc mpa bandeko oyo bazosan fute, bacontribue te, batika ye ndenge wana. Non, baforce mpe afande, baforce na bango motu te. Kosala geste eutaka na motema, baforce motu te. Voilà. So omoni ke okosala no geste te, oza libre ya kosala yango te. Mais koloba mabe mpo na mowei, en tout cas ndeko, eza kosumuka pour ye, mpo mowei azalaka na monguna te. Ocomprendre? Satana kutu aza satana, mais Nzambe atikalaka ye mpe temps. Ocomprendre? Mais aza satana. Pour dire ke mabe nini oyo Rafine akosala na mokili oyo ekoki kokumba yo ti okosumuka na niveau wana ke je m'en fous soki bakunda ye, soki wapi bakunde? Non, biso tu toza baleki nzela. Comprendre? Liwa eza nzela moto nyonso. Ye aprécédé kaka biso. Ocomprendre? Ye aprécédé kaka biso, mais koloba mabe te mpo na liwa moninga yaya, parce que oyebi ya yo ndenge koyela te. Ye kutu peut-être akufi na hôpital, abeli, akufi na hôpital. Yo oyebi te soki okufela wapi. Inutile ya koloba mabe na liwa ya moninga. Merci beaucoup, Piroger Mwana Mboka. Voilà, vous êtes branchés sur 3W Mbonda 243 Libanga avec Afan des Chiffres Noirs. Bolanda nga mingi awawa. Tokozala na bainvité tellement ebele, tokosola makambo ya mboka et puis tokosola oyo bino bolingaka. Piroger Mwana Mboka, tokomi na mwa basuka. Ezalaka kaka. Nalingaki nayebisa yo, lelo oza na espace Schengen. Nayokaki ozolela, olobi ah, bato ebele basololi yo mabe, bato ebele osololi na bango na kini ndenge osololi na bato bazokima. Bato ndenge osololi bango na kini, okomi na mikili, bakomi kokima baappel na yo, baabandonne yo. Mais qu'est-ce qui se passe avec bato? Non, eza ke ezali ka manque ya communication, hein. Omoni mboka okóma te, ezala toujours mapata, ezala toujours na se. Donc ezalaki mpe bongo, eza baréalité, eza mpe mpona koyebisa bandeko bolingo ya poto. So oyo ya poto, kokonte na ndeko te, ata ndeko bobotama na ye papa moko mama moko, kokonte te. Ntango ozoya poto, yaka mpena makambo na yo nyonso. Bien sûr ke nga mpe nayaki na makambo na nga nyonso, mais omoni biso toya bastar, toza. Na bato mpe bazalaki koencourage biso na Afrique: yaka Poto, nga mo naza, yaka Poto, nga mo naza na nga mo na oyamba yo, na kohéberge yo, nga mo bwebwe. Chance tose prévenaki. Et merci mpe na mundele, mpo mundele, mpo kota mboka oyo, il faut olakisa ye réservation esika okovanda. Mundele mpenza, mpo kota mboka ne, il faut lakisa réservation esika ovanda effectivement, na subsistance, okolia nini, okolia ndenge nini, ovanda ndenge nini. Donc mwa biso deya toyaki nango, mais ezalaki kaka kila biso ozobenga bamaster, master arasiraka yo, mais omwaka q akimi, q akimi, akimi. Yango nabetaki mbelana, mais ntango nabeti mpe mbelana, oyiki esali bien. Bango mo mpe bakomi te, nga na tokokima yo te, nga na okima yo te, nga na okima yo te. Vraiment esali bien. Il fallait kaka koloba, koloba mpe esalaka bien. Roger, mwana mboka. Oyo afande. Tozokoma déjà na tozokoachite déjà, toachite déjà na baémission na biso. Mingimingi mwa bambote na bato oyo balandaka yo. Ouais, bambote epai ya Teo Zambota. Teo Zambrota. So nazalaka na bagrand prêtre. Afan de juif noir. Ya Teo Zambota, ye azalaka na Kini, moto aliaka dollar elala te. Kanisa afan de juif noir. Ye blague te, ndenge oloba boye ezopesa kanda, eyepesa kanda, osepela. PDG Malum Avoka, arme fatale, Israël référence na Matonge. Serge Makila, dragon de la monnaie, félicitations maman Boti, mwana mwasi. En tout cas Karen Wafonga esali biso bien. M22 Business, Fiston Ituku, représentant valable à panneau solaire. En tout cas mutu na nga apesi moto na Bruno Lubika, mbonga soin, mbonga propre. Yannick Kuba, Yannick Kuba Mufinuku, bambote na yo. Bambote na mon colonel Frank Ilanga, ordre national, bana Kolwezi, sécurité kitoko. Bambote na président Evala Moussaï, balobi Evala Moussaï, saut de mouton toujours, toujours. Bambote na architecte Delor Amana, masa na ngai Delor Amana. Bambote na président Darli Mongo, bambote na ngai na restaurant, le meilleur restaurant leo na kati ya Paris, epai ya Blaise Zebele, Blaise Zebele, balobi ezosala bien quoi. Masala héritier, donc héritier mpe napesi yo bambota trop. Gialor na kati ya restaurant Blaise Zebele, napesi yo bambota trop. Donc bino nyonso to bozotala biso, oyo bozotala Piroge mwana mboka, mon président Golf Kizola, dégâts matériel, bambota trop. Restaurant ACK, Golf Kizola, dégâts matériel. Maître Odilo Amosi, nazomona te. Donc ve na biso wawa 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 pour le grand jogo, bambote na yo. Merci beaucoup, Piroge. Ya Willy Pensienne, joyeux anniversaire, aujourd'hui c'est ton jour. Et joyeux anniversaire au chef du gouvernement de Wenge BCBG, Seguin Mignon Magnata, hein, le mignon garçon de charme, Seguin Mignon Magnata, napesi bambote mbote na bana na nga Espeline Tole, Francine Bolingo, sans oublier Mukuna ba Christian Mukuna, Anta Kabongo, bino tout, hein, donc et puis esalinga bien quoi. Niki la belle, Niki, donc Miki la belle, napesi mpe bambote. Merci beaucoup, Piroger mwana mboka, tolandi yo très bien. Très bien. Merci vraiment, nasir message eza bien capté. Très bien. Donc bandeko tu bolandi Piroger mwana mboka avec votre afande, votre humble serviteur plutôt, afande chef noir, nde nayebisa bino kino na Mbonda 243 Libanga, esika bino bokolanda biso mingimingi. Bosolo na Fally Ipupa. Eh, mabino tulinga. Te na pose question. Aza grand artiste ya mboka na biso oyo nga namonaka ngo, mais toza na contact te. D'accord. Ah, Piroger, mais nalingaki tokóma mwana basuka, mpo omeka koyebisa bandeko na biso mwa baprogramme ya Maison Mère et puis na orchestre ndenge etambola. Wa baprogramme ya Maison Mère, na toyebisa bino ke na minute oyo orchestre eza na Tchad, bake mpo babeta weekend oyo nyonso to bazala na Tchad. Après bakozonga, retour na bango na Kinshasa, tokocontinue batravaux studio na baclip oyo ezosalama. Et après répétition na biso ezala toujours mardi, mercredi, jeudi na Kimpwanza British. Torépéta wana Kimpwanza British. Vraiment bozanga te koleka tout le temps kotala mouvement na bino ndenge ezala. Retour no eza quand? Retour nanga ezali pour bientôt. Pour bientôt. Voilà. Merci na bandeko nyonso bazolanda biso na Libanga 243, donc Mbonda Libanga, Mbonda 243. Libanga avec Arnaud Mvuma nde na expliquer bino ke non bokolanda Afande Juif Noir na esika oyo. Merci na bébé Chloé, bébé Elena, bébé Chloé, bébé Mimi, napesi bino bambote avec mama Rosette Miala. Donc puis Roger mwana mboka. Oui. Namoni tokomi vraiment na suka. Ouais, déjà nasisaki, nga nasisaki déjà. Bamot de la fin na cadre ya émission. Mot de la fin ezalaka ke vraiment bocontinue bosambisa na bino bien, bocontinue toujours boye, bozala toujours uni. Bana Paris, bana Bruxelles, bana Poto mobimba, bozala toujours uni. E na ngai kobosana kopesa mbote na boutique oyo elatisaka ngai na Lyon. Nde naza na Paris boye, nazolata biloko euti na boutique ya sika bapesi, boutique Efrata Mode, boutique Efrata Mode epai ya Dadi Lukombo, hein? Napesi ye bambota to ye azosala livraison, même oza na Chine, même oza na Japon, même oza partout, boutique Efrata Mode baotindelo livraison à domicile. Faci, napesi bambote. E Faci oyo ya biso ya boutique Efrata Mode, napesi mbote. E Emason Angol, Emason Angol na Lyon, bambota trop. Et pourquoi pas Isaac na Lyon wana, bafan club ya Pi Roger na Lyon, napesi bango bambota trop. Tozala toujours. Mpona bato baolela Rafini Tumba. Mpona bato tu baolela Rafini Tumba, tolela ye, azalaki ndeko na biso. Botala mabe te, soki mabe ezalaki, seki malamu mpe ezalaki. Dans la vie totalaka kaka mabe te. Biso tu nde toza be, moto aza parfait azalaka te. Biso tu toza na bamabe, me mabe ya moninga totia yango liboso te, mpo mowei azalaka na monguna te. En tout cas napesi message na communauté congolaise nyonso tu oyo toza na mikili ya poto, boza partout, soki collecte de fonds eza mpona tozongisa. Bato ebele balobi ke non, ndenge eza wana, Denis Lesi moto alakelaki ye mabe. Naza Nzambe te mpo nayeba makambo wana. Liwa ezala maboko ya Nzambe. Nzambe motu akela liwa. Yesu Kristu. Sikoyo Yesu Kristu kutu, mwana Nzambe, akufa na alakelaki mabe. Donc pour dire que en tout cas naboyi nanga bakomba Yesu akusekwaka. Voilà, Yesu asekwaka po etinda moko te. Un jour osekwa lobi te. Un jour tokokutana ata na lola, na jour ata ya esambiselo tokokutana. Pour dire que vraiment nani te nakota na bakomba bato kingani kingani te. Liwa ezalaka na maboko ya Nzambe. Nzambe moto adécide abenga aye. Donc que son âme repose en paix, voilà. Merci beaucoup na bandeko nyonso balandi biso na votre avec votre humble serviteur Afin de Juif Noir. Donc ni na silola bino ke non, donc Mbonda 243 Libanga avec Arnaud Vuma, bobando landanga mingi mingi awawa avec votre bel plateau. Ndenge na expliqué bino, mon petit frère propre, toute tolérance, nasepeli ya trop ndenge osololi. Donc nasolo napesi bato nyonso mbote. Arnaud Mvuma, napesi yo mbote. Napesi Marlane Muto bambote, napesi Didi Moenga mbote, napesi grand frère propre, mon grand frère propre Duissant Shoga Munga Empereur, napesi yo mbote. Pourquoi pas na madame na ye, hein, Jira, hein, Manzumba, napesi yo mbote. Donc voilà, nous sommes vraiment ensemble. Bomesana kolanda nga awawa, bokozala déçu te. Donc tokutani na prochain numéro. Merci, bonne soirée à vous tous. On est ensemble, à la prochaine, merci. Arnold Mfuma.